Amen. Le Fils de Dieu est apparu afin de détruire les œuvres des ténèbres. Mwana na Nzambe abimaki na mokili oyo pona koyeba kobebisa misala ya molili. Alléluia. Alléluia. Au fait de la résurrection ya Nzambe ya Yesu ya bonde justification na biso. Tolobaki ba conséquence ya résurrection. Nini résurrection et boti et pas na biso. Résurrection ezali à prise ya monene. Mais natamba moketo ko résumer yango. To rabesa kitan. To zonga ki nende putumona pasi pe kufa. O Yesu asome manekulusu e utaki wapi? E utaki na masumu. Tumona ki ba sacrificateur. O nzamba bongisa ki pour basime sali ya mutu. Mais sacrifice na bango ezalaki incapable ya ko rendre mutu agréable. Puis tomoni accomplissement ya promesse ya Nzambe. Esengeli na mona na mutu wana bota ma fils katikati na libomwa mutu. Nzambe a créé mwana moko na nature humaine. Tomoni ke na biakeli ya Satana. Nzambe ndalobaki descendance ya mutu ne akwa écraser mutu. Yo ko mordre na talon. Et c'est là que sur la victoire de Jésus sur l'ennemi peut koufaner les koulous. C'est ça la morsure du serpent. Mais Nzambe d'intelligence na ye a utilisé qui ba phase nyonso wana pour na kopesa biso vie sans souffrance, vie sans faim. Pour te retourner kuna na ebandeli na bombo yo ya kitoko. Ya mwene sengeleki na mwana na moto aya a traversé des étapes wana nyonso pour na kopesa forme na nzoto ya sika ya biso. Résurrection na ye est justifié nyonso. Donc l'Elias la moki c'est que yo nanga peto kosala nini tout c'est quoi. Et lycée comme ça, on a informé et ça a changement de corps. Pour bâtonner ce beaucoup fatigué. Le bas amène à Maramoana. Yesu l'air à Koufi, à ce que dans cette Sika. Amen. La résurrection des actes pour garantir biso la vie. Et puis si forme l'évangile autour de l'élo, puis autour de Kamikolo na Mikolo. Alléluia. 1 Corinthiens chapitre 15. Pendant le verset 13 à 22. 1 Corinthiens chapitre 13, verset... 1 Corinthiens chapitre 15. Verset 13 à 22. Amen. Il n'y a point de résurrection de mort. Christ non plus n'est pas ressuscité. Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine. Alléluia. Lauka, les rosas peut-être pas yanzambe lauka. Et vous allez appeler maramu mingi. Et nzamba kwa iba boba mbona yo. Na bisuki Yesu amo ase kwa kiti nde lise kwa izana nguti. Na epengla ke loko moko très cher. Donc l'air mabele eza komela molimo na Yesu Masia. L'air mokili ezo sibi kufa Christ. Automatiquement bakufi bazozo abomo. Na kata tumona ki mabanga ezo pasuka. Bato balona ba mokalakala kuzo abomo. Avant même la prédication de Jésus, nassé na mokili na bakufi. Où ils ont symbolisé que cérémonie a accompli. Réalité spirituelle, il y a bon moy contre bon moy, et ça accompli. Ndenge Yesu ateyaki.
Nenga bandeki kobongisa makambo. Ndenge Satana moni bimona meso ya bato bazola moka. Normalement pe Satana azalaki na lolenge na ye ya kuagir. Kokanga nzoto a Kristo na sere ya mabele pe epola. Pour parmi ba principe ya wana. Mokuwa moko te na ye kobukanaka pe nzoto na ye ekozala corrompi te. La corruption c'est la pourriture. Biloko yimoko zaba bongisaki déjà prédit avant. Alors, et puis d'ailleurs, nous sommes faibles. Biloko epesa kabana na nzambe nguya. On est na kokako epate bisote. Lire na za na connaissance eza complet. Ki mona na nzambe ayaki na mabele pona koyeba ko détruire misala molili. Alléluia. Aya pèlerinage te. Aya odala bato mabele pamba te. Mais aya pona ko accomplir loko moko. Soka yaki pona destruction misala Satana te. Oh, même atali se kwa na ninga ko symboliser iloko te. Mais siko po ezwa forme, ezwa pouvoir. Et ça la misala nango abima, fobima, azonga lokola nzambe. Azwa nzoto yona ngai bayeba compromettre biso. Puis aneto na likolo. Siko fa la moka. Et pas maman likampindiza laki. Premier jour, rien. Deuxième jour, rien. Troisième jour. Uzaliawa? Ah, nzambaza, nzambe. Tala musai na nzambe. Lelo la lingina informé yo. Soko yeba keloko moko boyiti. Tala. Natira masumo Jésus l'attaqué hein. Et sa Bible me dit bana bisopé et sa vrai à me marquer en gros. Mais comme information Jésus a tasalaki toujours 10 jours na sama belé alinga opolate. Ozali awa? Tala. Ozwa mutu moko bolo na ye na ba bandelette. Amen. Asala 3 jours boke binisi. Bokomoni na ba trace ya décomposition. Bokomoni na moi ba trace na moi odeur. Bosoka mutu bo beti sérieusement. Bo sokisi ye. Akati molimo na complication. Allez bo lunie boke bimisa après 3 jours. Alléluia. Apola. Vous allez avoir mais babibisiye apoliti zambe nde asalaki bongo. Alléluia. Uniquement pour la intelligence na yo divine. Oyebi Satana en tout cas pour moi bongo la moté mais ezate. Oyebi mukolo wana ka dinga bongo la moté. A comprendre peut-être que ne si connaît na zaboyi na bebi na katala accélération misana Satana et bandile raison mona biloko na pona ko comprendre que sikoyo na bebi na ka. Pourquoi le monde entier, humanité oeza humaine, ezalaki sous contrôle na ye. A cause qui batonio so bazalaki sous coupe na ye. Amfukaki, aibaki ko détruire. A cause qui longtemps. Et ça me peut pas ko détruire ye. Tolobi awuti na musika na ba formule bele qui n'ont pas pour atteindre l'objectif. Donc ce qui est soit na c'est quoi quitter. Prédication nyoso tozolo sur la vie éternelle et ça zéro. Ko c'est quoi yesu ndezo pesa biso elikia motangi tokei to comprendre tina c'est. Kuna plus profond. Balabi ndenge kufe kota ki pona mutu moko ndenge pe lobiko et pona mutu moko. Ozaliawa. Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine. Zéro. Et votre foi aussi est vaine. Soki olongo tika mukongo lero na lingina renforcer foi na yo kozala de loko moko te oyo banda ko regreta ka kona banzambe nyonso bakufa batikala na sana mabele
bato nyonso pe bandimeli bango bakokufaka bakotikala na sa mabele soki bakosekwaka mpona kosambisama loba ameno ya monene nayokaka yo wana mpona kosambisama. Amen. Ozali sikotala mombo na nzambe na reveloso eloko moka moke ototyakaka te meme bakufi na basuku na bango lelo na bainformoke bango mpe bakosekwa. Soki mpo nini bakosekwa mpona jugema epuis bango lelo bakosekwa bakozala transforme te biso tokozala transforme mpo tondimela yesu masiya lokola mokonzi mpe mobekisi action na ye ya kokufa masumu na biso esala nini ekufa mpe action ya kolamuka biso nyonso nzoto ya kala etikali na se tolamukaka na nzoto ya sika sikoyo bango confession ya foi na bango oto hypocrisie na bango ekopermettre bango kaka basekwa uniquement mpona jugement me bakolamuka na nzoto ya sika te bato nyonso mpe bakotikala na bomoi lele bakozala transforme mpona konetwa bango batikali mpona jugement bakozala transforme na eloko te bakotikala kaka na nzoto na bango ya mosuni mpe bakanduka na moto oyo kopela mpona libela. Ozali? Est-ce que vous comprenez? Il se trouve même que nous sommes de faux témoins à l'égard de Dieu. Nous avons témoigné contre Dieu qui a ressuscité Christ tandis qu'il ne l'aurait pas ressuscité. Si le mort car si le mort ne ressuscite point, Christ non plus n'est pas ressuscité. Et si Christ n'est pas ressuscité, votre foi est vaine. Vous êtes encore dans le péché. Et par conséquent aussi, ceux qui sont morts en Christ sont perdus. Tata na bino wana, yaya na bino wana, koko na bino wana, asambela kinzambe moka kufa. Alléluia. Ata bandeko late bilamba pembe. Abandeko late bilamba eza mélange ba couleur. Abandeko longa dongo ake fanda. Na lebi ke ndeko ndima na ye eza pamba. Akufa nzoto ne pola ezozela esambiselo. Bato nyonso bandimila banzambe nyonso libanda Jésus Christ kondima na bango ezala pamba. Donc soko zalia oza déjà na mama na yo oyo yebi. Oza déjà na koko na yo oyo yebi. Oza déjà na ndeko na yo moko oyo yebi. Lo sambo eko sauver bango ezali te. Ezate bango kende na enfer. Pourquoi? Pour banzambe na bango ba c'est quoi? Te. Yo moto zalia ozo sala ba double mélange. Alors faut faire attention. Bato bazana karasa liloba. Kondima wizo yebana te. Moko toza bana nzambe. Moko sotanga ba brochure ya banzambe moko boye. Oh non, bato bazana ba sauver na bango. Non, c'est faux. Et c'est évangile démoniaque, évangile satanique. Zambaza universel. Jésus-Christ ça universel. Akufa kipona lobiko ya bato nyonso. Moto moko kokabula biso na Yesu azali. Ba memeli ke biso évangile wana pour ba coloniser biso. Mais oui, eza lokuta te dara. Lelo tozomona te bato ba komisa évangile ya Yesu pour balela kango. Pour balela kango. Afandi na bakwe, basote, bafandi na l'église, basokote ya uniquement pour la kolia. Ote ya nzambo ya kufa. Olo ba Yesu Kristo nzambe ya ba mindele. Bon, ndeni ba prêcher na ba américain. Ndeni ba prêcher ba américain basobika. Baza malam, ndeni ba prêcher na Chine. Ndeni ba prêcher na France. Tout ça la bango Biblia moko. Bible ba négre zate. Pour pas aliéner mayela banani. Évangile démoniaque. Il fait la démasquer. Peto matin ngona ba témoignage na biso tala bana na tala. Yesu Masia azanzambe ya mokili mobimba. Toza fier pour la célébrer la résurrection na ye. Message moko kitoko. Ils ont pris sa kondima yo na ngai fort. Ils ont pris sa biso elikia malgré tout ba torture à ma belé, malgré tout ba complication à ma belé. Malgré tout, boyina boy, non, mais tozo yeba après bon moyoyo, bon moy mususu, ezali. Donc
tokobika kana banzoto libela na libela te tokobika kana souffrance libela na libela te bateki biso yango tochelika tundimela mwana na mpate tobwaka masumu na biso mwana na mpate akokufa sima mikolo misato akolamuka sikolera lamuki epesi foi na makambo nyonso apreshaki ozali awa epesi biso makasi biso bakristo toza bato akosakola avec force sango malamu ya yesu masiya koyoka maloba bato ya mokili oyo te yesu masiya aza nzambe ya bamindele te mindele ya couleur nini bayaki awa po bakolonize biso yango bayebaki babiloko na biso biso ozaka bato ya pasi ti lelo oui mais yeba mpe bachine ezalaki kolonize basali révolution na mantali na bango na koinforme meme lelo meme baaméricain bazala kolonize bato tozomona bapuisa basala révolte mentale na bango yo nanga tolingi tokende liboso o te toza na bakode te fo tobetela kaka kode ya bokoko na biso ndeko baevangile ezoya le tozoluka persécution ya molili tanto tokanisaka kende fe wuta na likolo satana kitina maseke non persécution ekobanda awa parmi biso ezaka bamoma mosusu okokoka kofongola bible te po eza na loi moko ebimi balobike biso baafricain il faut tosambela kaka nzamba bato mweni satana aza na kapasité kobanda kotumba meme église po esalama na bakwei mosusu basali na nzambe babetama bafilme ndenge tomoni na bapays mosusu ezalaki facile te po évangile ekota na kati po bate évangile le nom de Jésus soki bakangi yo oke prison mais avec le temps petit à petit makambo nzambe ezotema tous les katala Bible lobby tous les 4 coins de la terre sango malamu efe koma après koya na fin du monde mutu moko taza mofandi ya mabele akozanga ka ko vivre liloba na nzambe akoyoka amweka tane kate ayoki bongo akufa depuis que na jugement ekosala na témoignage ti akobima innocent ozalia meme na église te oyoka ngo na ebembe meme na ebembe te oyoka ngo na balabala meme na balabala te oyoka ngo na zandu meme na zandu te oyoka ngo na masolo ya ndako na bino olanda ngo na télévision donc so ozobeta kara osala baperte moko inutile ozali bato mingi baza na mwa kaka wana bateyi bafrançais bafrançais mpe baza na banzambe na bango bateyi bajuif me bajuif mpe bazala na banzambe na bango makambo bakabana ozoyoka soki okepene na mozindo eza na baprofondeur bato nyonso baza na badie banzambe ya bokoko na bango peuple nyonso de la terre me baza basauveur te baza na bahistoire papa na nga sobeta masolo koko na ngai toza na nzela évangéliste fine atuni ngai papa bongo kombo ya mbutaki mianzi ozwi lango wapi bongo mbutaki mianzi yango elakisaka nini koziko mokolo mosusu mutu moko azoteya kotanga na bible okomona soki kimianzi soki mianga nakoloba ngo kutu ayeboloba ngo te alléluia alléluia na bonzamba akokota ata 12 millions fois 55 fois yo soko osala calculatrice calculango aza mpena bebe me azoloba nini kombo wana eza kombo ya ténèbre boyoka kombo moko babengaka te niti oyo nzambe asanza eta maleli na bible ezali eza idolâtrie moni kozanga koyeba eza liwa mobimba ya ndambo te ya mobimba mpenza sikoyo kimianzo na tozwaki yango wapi koko na ngai azalaki forme na matadi kako ya matadi koko abota papa na nga forme na matadi ozali sikoyo lele bazozonga na bamboka na bango mpona koexerce bafonction ya bandeko mema sango malamu azalaki tata ndongi bapapa na biso babotami na se
ya ndaku ya pasteur papa Mvungi papa Ndongi kimianze za komba bota mateme mboka motebe ko surnommé mwana na ke classe ité pour baso bomba bana les noirs on peut pas voyer qu'on a mayena ba mindele ndenge nini lettre yo comité okokotanga ko muni mutu na biso tala ezala muke mukuse ko bandakala para pona baninga ba evoluati yo tuna na sangote baninga ba yawa na ba masuwa ba bato na ba kwate ba ndako tambola na ndenge nyoso etambola na kata mikili na bango bazakisa ba monte mituko etambola soka ko yiba mayele we awoyiba be basala ki déjà na mutuko eleka biso pour bato baza ebele moko kaka zala ki evolue par rapport à baninga biso tout ça mayele alors soki naza mayele nga pe na tour nanga na koluka na kende d'évolution les bazo zonga na kata mboka mwana noa soka ke classe était ba okangeta abengisi na mboka za na basoda na ba bakangiyo na katikata mboka ndenge bapanda oza na nombre de chicote pourquoi pour mwana na ke classe akoti komplo na bamindele ndenge zawana azana magie alingi magie wana bana na biso ba yekolango mukando yo komate ndenge ndino ko ikutanga ndeko ezana batu beli bazolo bila makamba ba noir mais soko tali na kata makila na ye atako onemo ka viva makambo wana zati donc alo bakandika ko asui mingana koloba na yo oyo uti na makila nanga oyo uti na histoire ya vie oyo za vrai oyo bakoko bazakela bakisi na ba makambe belé oui c'est vrai na voyez bisayo yo betaka masolo oyo mona na bakayi bakoma ngai banda afana botaka Zamba ibake déjà na kozala mosakoli. Alléluia. Ozaliawa. Donc lina siaka na soka makambo ebele o eza na mai na makila. Yo tiaka makamba papier biloko musuzu zwa ngota o mona ta experience na ngote. Papa na biso aza na bomoi. Afanda na mafuta. Na biso nzela ke ndo tourner makambo. Akoyi biso na mboka na bango ezalaki bato bazobeta mbunda. Likembe zobota. Bazo bina wana bazo sala ba cérémonie sikoyo banganga mboka na bango ozaliawa bon après les likembe body tolie tozwini les tolie ba makemba tozo kata makemba sikoyo to no makembe bota atolie ya kwa après mitukaka jalousie possibilité ko trahir moninga facilement discernement mukie muto yena mo eloko ne moko epola azokozo pozwa mayele oui liloba na nzambe ezalaki support po liloba na nzambe epesaka kimia efasaka esprit ya révolte na mitema bato alléluia et bamoni discours bakomema te oui yango bamemi liloba na nzambe puis batordre yango na lolenge na bango basali yango mpona baintere na bango ndenge mpo youtaki batonga église te mais opesa mbongo ndaka nzambe ya construction na mbongo alupa et pas yo utaki kuna mbongo lupango parce que somba lo papa dikoso ba tena kombo ya pasteur na bi oya karawana pasteur patron lupango mi bali bosombi ali asomi mutu bade asomi makambe bele mbongo kuta batoli bosomba bo ibinte dekendeti l'église po yo uto bade ko sa lo mona ko che contribution bembe ekeka katikati mususu yinga pe na sa pasteur na sa mikumba nanga umuni bongo liloba na nzambo pasteur na bana kote eza lokuta te ya solo mais a changer ngo forme ozalia tozongi Yesu Masia azali nzambe oya kufaki pona biso abotamaki pona biso atetamaki pona biso akufaki pona biso asekwaki pona biso bato bamonaki to fete paka buzoba bakosi alléluia ne faites pas comme aïe. Aux aliawa, le nom de Jésus. C'est là, Yesu a coupé la mindele te. Évangile ou anézolia. Et so tambola. Et so tambola les autres n'habitent manabatu. Otanga kaba brochure moko. Ezali na histoire na biso ba nègre ba noir. Ok tanga. Mais ko kabulona zambe. Pour la commune c'est ça la ba preuve. Bible ça décodé. Et puis il a bâton zamba pesa intelligence. De père ko kotanga ngolo la Roma. Oko déchiffrer ngolo la Roma. Oko lobela makamo kangi ba miti fo moni d'erreur. On va nous comparer ba verset. OK.
lelo na ko expliquer yo yangwane kolongo la position ya Christ na ndengi afanda na bonzambe na ye te. On a Jacques bakoma boy ndeli ne matie bakoma boy, ça ne vaut la peine. Et ko kakola bonzambe ya nzambe te. Biloko nyoso nzamba koma pona bomo ina ye ko bayeba ko produire et ko kisa mi pe si forme na résurrection ya Jésus. Ce qui Yesu ase kwa ki c'est que yo na ngato ko se pata mo se ko ipesa na mololo wana mololo yokana mololo commentaire te mololo conscience beta mololo se wana mololo sengo mololo sengo mololo sengo mololo sengo. Alléluia. Oh, yemba te kumani mama mosala yemba. Enseigné yonanga tozana lobiko le tozomo na Kristo asekwi biso tozo sepela. Alléluia. Toza bato akocha tembe te liloba na Yesu eza pona mokili mobimba eza na ba sauveur en miniature neto moni bango moko ba juif ba continue erreur. Misu bazui Abraham comme sauveur na bango, misu bazui Moïse comme sauveur na bango, misu bazui bazala maboko o makambo esalamaki bango ba défi la diable a na solitaire apesi forme même pas nzete oyo Mose asimbaki nzete ya basali oyo ya kala ajuango achango quelque part pour ko banoko sala idolâtrie même nzete wana kaka moko mais azu abouger ngo na lolenge na ye ko pata te ko changer ko ndimate position yo sui position ya kitoko ya kondimela Kristo Masia lokola mokonzi pe mobikisi motangi tokei tanga osilisa tozwi 1 chapitre to mais si ça na lecture na yo wana sekwa ki yo nanga tokosekwa tala osekwa oyebi na valeur na ngote pozana na mokili ya mabele. Après la mort il y a la vie. Alléluia. Après la mort il y a la vie. Lazara zo bonde la Yesu alobina ke doyebisa bandeko nanga ki makambo toyoka biza makambo masekete mutale misaka fano te église te kotaka bato lola prédication moko archaïque pour mutako ta lola kwanza na foi akobandana na église soko côté église mabe aussi enseignement mabe aucun faire donc église kotaka bato lola à partir de l'église na yo ndoko za enseigner ndoko za na bagage ozana yango ndeto zolimba na pe bato mususu pa bazali bakokota envers bandimila bato bafuka melaka bato baso ba mini sauveur na bango na ba sauveur na ndenge na bango epai na bango angoleza na mobikisi Afrique centrale eza na mobikisi Togo eza na mobikisi na kuna Cameroun bato nyonso baza na babikisi na bango omoi epai na biso awa leli na zotanga ngo tokozala ta na ba 15 sauveur tala bana nyonso ba prophète akala ba papa na bango baza ba sauveur bango ne ba kobikisa Afrique tala otanga na mfrake te tokotanga ba kombo te tanga biographie ya mutu na mutu peta la base na bango nyonso baza ba Saint-Esprit ba remplacer ba papa na bango donc au fait ba papa na mwaza ko s'incarner katikati na bango tanga ba biographie siko au fait pe na kata RDC wana to comme na des autres ba sauver qui nous a sauvés si réellement tala ba sauver bato na bato bazo bet azule kapé na télévision asopesa histoire nga papa na nga batanga na communauté ça kaka erreur ya nga na télé mpona bana ko revendiquer au fait bena ninga za wana ye pas za mobigisi tala zana histoire na ya mokolo apesa ki ndeko moko bomoyi mokolo apesa ki ndeke bomoyi
biso to mona marabu akotisa libanga na nzoto ya mutu ezotambola bongo yango na bomo to mona mutu awuti mbango na lukekele eko na makolo nanga akotaki na ndaku na lukekele nganga yaki na bikeko ezoloba fwa kaka bikeko ayokaki akangani akokiti mbangu tina makola paste papa na kokufa ninyo na moni bikeko ezoloba ngabi ezoloba tiko la noti tiko ba manoti wale za intimidation sikoyo mutu ayaki na bikeko yebisi pambaka no yebisa ngai kikuna na likolo eloko ezate na likolo kuna eloko ezate ngana bi ok a eloko ezate mardi mukolo mususu ti mardi a traversé kana katika jiboyi eloko ezate yebisi soka za makasi mardi traversé mabeyo ayate kusoka yaki biso teme nzambo afanda na kana haleluya amen eko longole pena mapapu akima na catastrophe alia bambongo abatu arevisa mabe ozali na tulibo est-ce que ozali awo amen otika nzambe apambola yo amen alleluya amen toza kaka na sauver moko oyo akufa mpe alamuka tala monde entier histoire ba sauver ezebele mais histoire à sauver oyo alléluia et puis monde entier ba histoire ba sauver na bango c'est ba partie de la terre na bango eza mingi ya ba tribu na bango mais histoire à Jésus eza attribué na mokili mobimba monde Yesu abikisa ke za monde etinique te mais monde ya continent mondial ya batu nyonso ya mabele nde Yesu abikisa ke ndezo na sa capacité ya bonzambe na ye ozali est-ce que tama boka pa moko de la Yesu et si dans cette dit seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Mais maintenant, Christ est ressuscité de mort. Il est le prémisse de ceux qui sont morts. Car la mort est venue par un homme, c'est aussi par un homme que venue la résurrection du mort. Amen, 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 amen. Alléluia. Yangwana abimaki. Mama zwa 1 Jean chapitre 3. 1 Jean chapitre 3 verset 8. C'est lui qui pratique le péché et du diable. Alléluia. Kimia mama totanga on a des temps. Sukawal. Donc, il y a ça pour la banane, pour la biso. Anemini abeni masumu abatu nyonso. Akitina mona nkunda pe asalini ni amati. Nito moni n'Éphésiens chapitre 2 parmi nous sommes sauvés par la grâce. Misiko eloko ni nesekeli na biso to sa. Banda siko to komi na deux camps. Famille du Christ pe famille du Satan. Famille ya Satana. Famille ya Christ ba we nyuso ba dimili su maselo kola mokonzi bi mobiki ici ba koma bana na ye ba koma bandeko na ye. Ndi azobenga ba enfant, azobenga ba père to kotanga azobenga ba jeune biso nyonso tokoma bataki bota na ye siko ngambo moso etikali ya molili eza ngambo ya bana satana bato baza bana satana me bazalaka parmi biso batombola mosapi lelo nde toza mpe mingi boto délivre bango kutala na mosabolia niti ngapo kombo na ngambo takemianzi lukao banza mutakemianzi prophète Samuel natea kana kimvuka na sakina kana bayombe mikolo na komi na kimvuka na kendeke pe lukekele na oloba misala nanga alléluia kosiko to yebisi mwana na satana moka za nakawa yepatelema aloba misala nanga. Vous comprenez la différence vous comprenez la différence entre batumi bale bali pa ina bango basala ka okana molili soki bimina mpwata na miso abatu ezali kamba soni pratique ko leto ndimili Yesu masela lokola mokonzi pe mobiki ici to koki kozala ba pratika ya péché te ni ba bito ko iba mbuma zete na mbuma nango zete maram ebota kaka mbuma kicho zete mabe ebota kaka mbuma mabe to kobuka ka manga na litonge te
kobuka kasafu na savokate. Alléluia. Mwana na nzambo abika kana bomo ina masumu azali te pratika masumu. Eza bomo ya masumu oyo kota modu pona libela. Mutu afanda kana masumu, alamuka kana masumu. Ndakisa moko na prove na Piso chapitre 1. Verset 1 à 2. Kadi singona oyo mutu moko asala kaboite afanda kana bata masumu te alobaka lokola babote atambula kana babote. Bato bazwa ndakisa, bangwana bazo pratiquer li péché. Bango petit sa faiblesse. Bango péché sa mode de vie. Le Yesu masi asekwi asombi masumu na biso nyonso. Péché kokoma mode de vie. Péché peut-être kokoma faiblesse. Ndenge polo baneko banana kokangola ngana zoto na masumu. Il y a faiblesse au comment réécrire mon na nzambe aso recruter azana makanisa kokoma na niveau moko boye mais asa incapable ya atteindre stature wana. Ya wana nde molimo mo centre yaki pona koyiba ko affranchir biso. Bala biso ki mona na nzambe affranchir yo okozala réellement libre. Réellement libre nani? Réellement libre na makambo nyonso. Pratique du péché. Jusqu'à présent, aux ennemis, bando kanisaki na 2020, tu es na 2021. C'est quoi yo ka fier? Na le bisakete. Banda 2018. Donc asoka nzambe après wana salaire bimi, ba bakse ba grade. Oza motima makasi. Ngaso na siliki. Na wali bilongo na binote. Na ko kanglo na kanda bikole bele. Jésus omo yo kwa na classe bazoka ba 0 ba chema 2 na mokila na classe ba wani. Nous sommes Christ. Nous ne devons pas pratiquer les péchés. Alléluia. Vous allez voir, masumu ezavi na bisote. 1 Jean chapitre 1. Mais ceux qui tozana masumu, tu kokendo près ya avocat. Oyaza auprès du père. Ye olera mati afande la loboka mobile ya papa pour na kosala nini? Kurobela kabiso. Par erreur na ko glisser. Mais na kosala tuni bala na biso, ceux qui tosiliki Kanda na biso elala te ekoma tina pourquoi te. Oui, c'est possible la tant qu'il mena ko silika. Mais kanda na kawana ekoma tina pourquoi te. Na lala na ngopena la mukana ngote. Moi bana naza basaba tu basaka na conscience. Et yo kwezo kabola biso na bato mokili conscience. Mona naza mepena so iba kende j'ai péché. Nous moni plus de la foukami à l'éli conscience à quoi qu'on va payer après tout ce qui n'a wangani après tout kufina out to kuta na mokoloni bakangi yote est-ce que ba kotiko penza après tout mais conscience wana à l'éli amèrement à foukami à nzambe yokela ngai mawa conscience wana to monaki et pas ina sachet les la moni Christ fara motema ne beti a décidé à livrer bozunaye adima na pratique mabe a livrer bozunaye oya pia longtemps et pas ya bato akifunga na lidusu bato bamoni esengo na ye koto bato ba critique ba bifizi na ndako ya péché un péché notoire oya yiba na kila ba crime na ye Yesu anabi munganga alukaka mingi bato baza maladi te bakendeke pa ya munganga bazaka na kosa munganga bawe bazanga na bango maladi bazaka na tina munganga te mwana na motu ayaki koluka pe kobikisa baoyo bamongazela yo kama kambozono papa kunya na lycée kwa Yesu ayepa condamné kusa telemela biso bo est-ce que nazo telemela yo koyoka ka évangile obscurité ndenge nazo teya satan pazoteya na mitima na bino makambo ngana zoloba azoya ko contribuer ko katikati na bino kaka ndo mona ka moto ayaka ndaka nzambe mikolo nyonso mais azana ba enseignement lokuta o ilata mutu na ye na ndenge na ye moko azaka na mo ba brochure mo katanga akota ke internet tana mo sai nanda vérité za internet te lelo na zo bisa yo makamba ko nzambe vérité na ngeza internet te attention la pétition ça la ba recherche te mais soko linyo continue ko bunga zala bi dimandima si bakoyebi soki nde kwa wana o Yesu babaka kende kolosi babuka kyango na Tanzania bakomya mo na internet babuka kyango na ko satana azama yele mabe asalela kabiloko bato basalela ka draw pona koyeba ko so bango na piège ya mike
siko ndenge yoza wana utanga disana internet oyebi kende croix wana oyo Yesu babaka kiye esa croix moke utaki na Afrique babuka jango na forêt équatoriale yango basala jango croix na boye sino te kozala boye siko Yesu yo ndimela wana oyo croix ya utana Afrique omuntu okota life ozaliawa okota life lokola ko sakana pratique du péché c'est la somme na moté vivre le kola potunia maïs que ça quand remore pas une ezati on dit ça en vie on s'en a posa kosala tu le fais on est là quand même été même na couche na yo on explique quand Nzambe dit je suis faible ici aide-moi Seigneur mais comment vie na yo et comment mode de vie na yo ne moni bible zolo babato ba bongo la motema ba koma batu ya sika alléluia makambo nyuso ya kalesa nini eleka komo ina babe koma mususu balongola bilamba oya salite balata bilamba ya sika bilambo ya salite et représentaka kaka pratique du péché bomo ina biso ya kala na lingi moti sambeli nyoso oya zo pusana awa na tempelo asosolenti Yesu asekwi bana na Nzambe ba okili susu ko pratiquer le péché car le diable pêche dès le commencement. Banda na ebandeli. Kimia mama. Diable, yewana l'accusateur, yewana l'adversaire, yewana mutu azalaki rebelle. Et pas inanzab. Mbala musuto tangaki na Esaïe chapitre 14, verset 12. Tangawana, okotanga ngomobimba. Totangi pe Ézéchiel chapitre 28, verset 12 à 17. Apocalypse 12. Comment on a fait punition à Barona Jide. Ce que tu as dit, tu as premier verset où on a kaka manko. Tu comment on a dit nzamba kanga ki barope aboaka ki barona mulili suite à révolte na bango. Ozali awa non. Mona na nzambe akoki lisusu kotika bomo ine pa ya satana te. Ndeba lobi le fils de Dieu toke mama est à Paris. Le Fils de Dieu apparaît afin de détruire les œuvres du diable. De détruire les œuvres du diable. Alléluia. Dans la monsabilité aussi ici. Amen. Vous allez à Yaki pour kubuka misala ya satana. Misala ya satana eza nini? Eza masumu. Makambo ya mabe. Makambo ya molili tellement tokoma fanatique ko sambela ya ba mort toko combattre kindoki ya mwana ko yomo le fils de Dieu yaki kubona ko yiba ko buka makamba kindoki mais est-ce que évite kindoki za masu ka ça misala molili ça misala satana zo sa ayipona ko détruire misala wa tala mo sakon monde de péché et renforça à ténèbres. Bato nyuso bazobika na masumu sans nombre, sans répit. Bafokola kabikuke, bapesa kamakase ba satana. Aniyonga bako. Ba citation la bango esagravaka. Ne tomoni lelo de délivrance, lobi s'empirer. Pourquoi? Parce que satana a contrôlé kamabele. Atambo akendaki, les ramoni pa akendaki kimizate azui aloué ba démon mosusu. On baza très brutal kolekaye. Baye ko installer babi citation motoali pour la bible koleka liboso ndito moni amikaki onzambe mais les razogi sima plus pire musa za 4 églises awa satana sakanyai akantsaka mabe ayi makabanza me machaka kona bisalate akabula kabatu atonga kabatu alobaka mabe abatu yaimoka lobaka bote ame makabaninga na banzela mabe azaliawa akendeke bonganga asaila kabondoki asaila kanioso sare bitala mwana na nzambe nyoso oyo asala kama sumu makila na Yesu masenza na pouvoir ko sikola ye les conscience ne sali nini ni sali putala nzamba yebaki bato bakokoka na bango te nde makila moko feza la permanent pour ko sikola ka bato banani bato baza na conscience à péché bato baloka na nzambe Seigneur na ko continuer ko demeurer lo lenge boye te edenga pona oyo
Ndi yimo ko Kristo solo ba capacité na bino e uteke pai na bino te be uteke pai na ngai. Ozanga ngai ko kosala eloko moko te. Bima na pratique péché. Victoire na biso ezawa. Jean chapitre 2 tout ce qui va. Nous sommes plus que vainqueurs. Tous en kuma. Mondimi. Ndimila Yesu wana awa. Kondimila Yesu na misute. Kondimila Yesu na maboko na yote. Kondimila Yesu na makolo na yote. Ndimila Yesu wana na mosunite. Ndimila Yesu wana awa na motima. Mutwe ndimila Yesu masia na motima. Ndi achaka malako na ye. Alabaki soki bolingi ngai. Bomba mibeko na ngai. Uchango na misala. Bato bandimili Yesu. Basosola kende Yesu masia kufaki. Pona ko détruire les œuvres de ténèbres. Bangwana balonga Satan. Satan azo duma na mabota na biso. Azo duma neti yonde ndima ne ko kutoba kadio kaji. Kadio kaji pa bébé moko ba ser s'entraîner. Makoza bana nzoka yokola kindoki na libuma mama na papa na papa. Mama papa ba bisita kindoki. Apumba kaleja. Mona soka keli buma mama na ba metika di pepele. Dela ya wozoma boy. Mama na koti. Mona koti akifanya panda. Bana ndingo na penza ba demokani kakakati. Alléluia. Donc hier atabo voyager siko ba bébé ba banga avion. Yebo mona na bébé moko na avion so tambola pandi awatala ba fenêtre nzoka aye ko na tshema kamba avion wana ba avion na bina pambala wana ti. Oya ba mona vitesse. Lokola ba avion réaction. Ça était ouh mara moko ikomi. Ouais bino 8 heures de temps. Ya nini? Ozali bakanye kati pa mwando kimoka moki. Na vie spirituelle, tout ça n'a pas père, tout ça n'a pas jeune, tout ça n'a pas enfant. Tout ça n'a des étapes de croissance spirituelle. Amen. Ba père eza banani. Ba père eza bato baya balenda bazoma no bananzambe et kota bango na misuniti na mikuwa. Surtout que plus loin to ba bato même baza baptisé na moto. Les balobi père donna ba maman pe baza na kati wana. On ba baso na ba mère de papa wana donc bato ba kimra ilo bananzambe. Ba sous expérience. Bibi qu'est-ce que la tentation? Ba fwani ni satana itilizaka. Ba ko lindi sa bato baza ba faible ba jeune. Bato ba yesika na ilo bananzambe. Bato ba ndoko la moke baza expérience moko ya moitié enfant bato baza na posa miliki lele maternel bato baza na se wana baza ya sika bazo yekola nani kote te boli azala no mwana bato mwa pesa tana koza mwa ascendance ya komata likolo bombo ina imipa ya ba père à partir de la résurrection Christ tolongi satana na Mateo tozoloba tolongi moyini motangitanga tolongi biso na bino tolongi satana ayana kindoki tolonga ye ayana magie tolonga ye ayana komeka biso na ba faiblesse tolonga ye ayana mabota na biso tolonga ye. Est-ce que ça na bato bakimba bazala lelo banazambe? Amen. Donc okemba ga ndiki tozozo ngo mikolo na mikolo. Alléluia. Uzali okemba ba pakete mais kokemba yango soko loki mwana na nzamba solo ndenge sakabino nazoko sabino te yango bomoni ba anniversaire de l'État soko za ndoki olokaka mwana le bon na kindoki na yo okozwa problème. Amen. Tala ba ndoki bazwi ba problème belé pona kolanda bino le tozolo ba telema betaye akweya komona kango ma sécurité ndoko mona sala makambo nyonso. Mais sorcier na yo, ce que ça n'est loka ko yiko pekisa yo, akoye biso ko kenike na ndaka nzambe wana te. Na ndaka nzambe to sala kani. Tale bina bilengi to yo kaka. To sala ka ba pratique négative passer na biso ate ka biso kito. Alakisa ka biso nzela za. Meme na kinsweki. Ezala ka te kendo te simba motu yaka boye ndenge za boye no. Tozo akala liloba na nzambo eza kitoko todi kosambela malamu siko ba opekiso ya ka te pona ni posa nini na yeso likamoko okoloba bina ameno ya monene wana olonga satana. Amen. Soko ndima résurrection ya Christ
ayaki lokola bébé abotamaki akolaki ateyaki aniokwamaki babakaki rekulusu mpe asekwaki moi na lelo za molongi olonga molili alleluya olonga molili amen. 1 Jean chapitre 2 verset 12 à 14. Je vous écris, petit enfant, parce que vos péchés vous sont pardonnés à cause yoka mosakoli tala atozo mekaki bonzambe wano pesi bomo ino epai na yesu masiya lokola kolo mpe mobekisi meme masumu no eza innombrable meme ozokokakoka mpena nani malamu te me conscience moka bonzambe yakisaka biso. Alléluia. C'est ça le Saint-Esprit oyo ezotundu kaka korepare mpe esolo bano kaka kende osalaki mabe oyo ezopuse yo kaka te boye kokontinue kosala boye te balabi petit enfant. Donc bato baye na bango sika baza nano mike bana biso babebe toza nano mike mais toyeba na lilobo toyekoli tosali nini tolongisa tala aza koattribue victoire meme epai ya bapetit enfant. Est ce que eza na bapetit enfant bazali awa bapetit enfant beta mololo wana tolongi ye tombona mongongo loba na longa ye loba na longa ye bakisaka na kombo na yesu mpo akobeta opamba kolobaka yo moko te loba na longa ye na kombo na yesu toke na longa ye na kombo na yesu. Alléluia. Ngai lokola papa na molimo nalobi ndoki nyonso akomeka yo soko lobi au nom de Jésus ebima na moto etumba ye. Amen. Alléluia. Amen. Ebebisa bango. Amen. Mama toke petit enfant. Je vous écris, petit enfant, parce que vos péchés vous sont pardonnés à cause de son nom. Je vous écris, Père, parce que vous avez connu celui qui est dès le commencement. Je vous écris, jeunes gens, parce que vous avez vaincu le malin. soki bato na mokili bakoboya yo me yesu aboya yo te yo jeune jean oloyini okawa ini aza lisusu na pouvoir likolo ya bomoi na yo oyebi makambo nzambe aloba yo nani mpo osambisa mosali ya bato. Bino boza baserviteur ya satana te boza baserviteur ya nani ya nzambe. Soki Satan akosambisa bino akojuge bino avec exigence. Alléluia. Mais soki nzamba akosambisa bino akojuge bino avec tendresse. Ayebi bina kende abongisa ba mécanisme. Vous devez supporter les faiblesses des autres. Amen. Alléluia. Amen. Évocation ya répéter le Satan asenga kiyo po ayungola yo mengai na sambela ki pona yo leli asekwi amatina loboko mobali ya papa pona ko intercedaka pona yo na ngai ozali awa otika nzamba papa gloire à Dieu kanzamba zala mobateli na yo gloire à Dieu alléluia ozali awa amen. Matthieu chapitre 4 pour la Bible là Matthieu chapitre 4 gloire à Dieu et tout le bisognos les rachetés de Jésus. Ayaki pona kobebisa misala molili. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Tombola mongongo. Les rachetés de Jésus. Kimia. Gloire à Dieu. Alléluia. Amen. Kezate, masekezate. Bana nzamba solo bakemba. Bana nzamba solo baza mai te. Umeki mwana na nzamba solo faut sentir nzambe na ina défense. Yesu aza anateme te. Amen. Aza na bomoi. Amen. Alléluia. Amen. Aza na bomoi aza te me pona ko justifier yo pe ko confirmer victoire na yo. Ozali awa salaka makasi atake mwana na nzambe. Brave
ba face Marie, ba réalité ya vie, yango ezongi so simate, au cause à l'habiter dans les preuves de la vie. Jacques chapitre 1, verset 1 à 2, le bénéfice de l'épreuve de la vie, et puis s'habiller likia, et comme s'habiller les choses makasi, qui non, et même habiller la patience, qui est au longa, patience on a fait accomplir, dessin nango. Tout ce qu'on a zélaté dans le manabiso, pour le locoboyer la kingai, pour les kamba libala, pour les kamba musala, pour les kamba santé nangai. Et loko eboye satana akobeta na banzela nyoso mais loko kobima nango awa balobi jeune gens pour na bino bolongi moyene bolongi pa na bino bape balobi pour boyoka liloba wana bososola pe boyeba ye asa ndenge nini na mulai pe na mokuse boyeba satana boyebi péché ici na lendi si mutu mokazolem tali awa mutu mokazolela na butu te kolela pona bapasi na yo eza pe forme ya koadorer Satan kolela pona bapasi na yo eza pe abando ya foi mi kolela na sama kola Yesu alléluia ndeki malamu tolingi to adorer Satan akoki kopropose biso biloko nyonso mais ye oyo asekwaki aza jaloux na adoration alingi adoration ekende pa ya moto moko te tala mosai na nzambe tango ndenge satana ya koyebisa Yesu otangi tokei ezaki momani moment difficile pendant la verset 8 kaka le diable les transporta encore sur une montagne très élevée. Tala mosai na nzambe atie liboso na ye po ndeme make na ngomba oyo mata po amona ba réalité nyonso kitoko po amona vie na molai pe na mokuse na amona mabele na tous les quatre coins na ngo oyo bango bafandaki pe a comprendre l'intérêt na ngo eza nini na nini tokei lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire pe na ba gloire et lui dit alobi je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit retire-toi Satan car il est écrit tu adoreras les seigneurs ton Dieu et tu ne serviras nous les autres pour pratiquer les péchés. Pour pratiquer les péchés, c'est une façon d'adoration. Adoration fait zo et pas inanza. Na lingine les autres dans l'adoration. Oui, ça nous a donné au combat médaillon pour la matière qui toko moina lelo ngayo nazali enfant. Enfant ils sont à l'âge au quotidien. Mais après ils sont à l'application dans le nzambe. Père ils sont à l'âge na yote. Père ils sont à la pratique na yo. Jeunes gens, et c'est à la âge na yo te ba mulu socialité, mais application na yo et na ko informer yo nyos wane za la ka ngolu o te pa ina nzambe. Oui, foi na yo, mais ce qui nzamba pesi yo te. Pour Bible le dit, mon côté akozwaka et loko lo le pesa belaye te. Na lingo adorer nzambe. Nzamba pesa kamakasi. Nzamba za kwa aptenir adoration. Na lingi na tanga moke soki nanu lela te olela kapona makamba mokili pona mabonda na yo olela kapona misolo olela kapona santé olela kapona makambo zo sala lelo to kwa adorer nzambe na kolela wana uluba kaloba makambo ne pa ina bato lelo to kwa adorer nzambe na koloba tutumula ye tu comprendre za nani nini to ya kosala kana tempelo to ya oyoka kama makambo nzambe pe kokumba mela Yesu pese mabonza na biso kolobele makambo biso tozoko kate bato na mokili ba péché ba kombo ebele ne biso ko moina yo eza na maboko nzambe pe yende aza solution liloba suka eza na maboko na ye na monoko na ye gumbama pese bonheur wana bato na mokili ba kobongola maloba na bango fungola maboko na yo mibale to bandi ko adorer nzambe ba jeune gens ba père biso tozali parmi biso ba enfant fukama telema lala prosterné salelo konosa ko attirer nzambe na lola nzamba idi kende to fungoli page adoration sikopi amona état d'âme na yo
kosala ngo po bato bamona te mais sala ngo po yebi nzambe wana sikoyo. Alléluia. Vous avez vaincu les malins. Alléluia. Bambola manayo nzambe. Nani akotelema liboso akita bokonzi na yo. Nzambe opesa biso bososoli. Kono na komisi komona. Netola manayo nzambe asanze tamali. Kolobaki mikolo na mikolo bato bakosanganaka okozalaka mpona kosoutenir bango. Kono soko kosoutenir bango te. Lolenge nini sango malamu ya résurrection na yo ekozwa forme mpe bato bakososola nguya na yo. Otiki biso na badiversité ya makambo okozola na référence ya koserefera kaka kepai na yo mpe ya kokumisaka kombo na yo. Yaka mokonzi wana tokumbami mpona badore yo obanda komona baprobleme bato oyo ezokokisa bomoi ya bato obanda komona badilema bato tala bato babwakisi bato bapesi bakondo bato molili ezomenege di kumbamela nzambe wana adorase mokeko na ye moto na pasi mama zele kozali awo ozeli ozali awo pesa kembo epai na nzambe nyonso ekutaka epai na ye. Alléluia. Moko na moko na mikumba na ye moko na moko na likambo na ye. Wapi yo papa sambo bato mokili babwakisi oyo biso tozotila mikolo na mikolo. Alléluia. Kita na nkembo na yo sambo oyaki na mai mpe makila. C'est toi notre bouclier. Alléluia. On sait quoi qui pour la justification de la biso. Bato balokami pe bato mabele. Bandimira lisi kwa na yo Seigneur. Bato bakati bango bitumbu bazaya. Bango wabika ngulu na yo. Ba vivre Seigneur qui moi résurrecto na yo. Zambo zambo na biso. Na loboko na bana papa. Kita na kemo na yo. Omona mikumba na bato. Oyo ba yeko kumba mela yo. Basunga mikumba na bango te. Nilike to aleze ba farle na bango. Lekisa kemo na yo zambalola. Alléluia. Kumbabela nzambe wana dombola maboko na ye bambola ye lobali bandele eza na mobikisi mosusu te na mokili mobimba eza na mobikisi mosusu bambola nzambe wana asala kozala mwana na ye mibila ye eza likambo ya ngolu apeni yo parmi la foule. Yesu Masiya mobikisi ya solo solo soki yo te mokonzi nde kozaliwa nzambe ozala makoki ya kofongola epai yokanga te nzambe ozala makoki ya kopikola epai elone te nzambe oza likolo banzambe nyonso na kombo na yo mokonzi nyonso ekweyaka na mitindo na yo nyonso etelemaka. Alleluya, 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 alleluya. Yo nalobaki na ebale te toi oza le meme Seigneur. Meme akoloba na bibala lelo efanda ekanga bilemu nango yendo bakepana na zaso mambo na yo monene ebimi epai na bakangami oyo baya kokumbamela yo ndeko nzambe akutu na maloba na monoko na yo ya kolobela ye nzambe akutu na maloba mongongo ebelela bazala bakufi mongongo Yesu Masiya nzambe opesaka mapa na lisobe nzambe opesaka bomo epai na basumuki. Gloire à toi Fils. Alléluia. Ono nalingi namona nguya na yo na losambo lelo nalingi bilembo na bonde ye Seigneur Jésus etikala na bongo ila bato
koma moko na moko bilembo ya liseko olobaki kaka eza possible soki yosekwaki nde biso tokoseko. Gloire à toi, Seigneur. Moto na maladi yemba, moto na mikumba yemba. Wimbo na eza ozofongola ekuki ya miracle na bombo ina yo. Ezonge pa ina yo masanjo kata miziki isa popo kulo lulenge ne batpa koyebe to sansa oyaki pona makamoto bundana kina moto kokakite moko ta mema mokumba na ye moko wana to ndimile lokola mokote pe mobikisi tozo croire réaliser kwa na yo. Pesa bomoy mokonzi. Epa ina moko na moko. Asa parmi biso. Batu babika bolamu na yo. Na kombo na Yesu Masia. Netolobi. Amen. Amen.